Bakia solo yengolo kasi ke nzambi to inzambi ya lulendo. Bakia solo yengolo kasi ke nzambi to inzambi ya lulendo. Inzambi ya lulendo. Inzambi ya lulendo. Inzambi ya lulendo. Mubonge nkunga nkemboto pasike no nzambi to wavangia zulu ye ntoto mpe inzambi ya ngolo zeto. Mubonge nkunga nkemboto pasike no nzambi to wavangia. Tokumisi yo Tata, Mwana, Molimo Mosantu, Nzambe Tata, Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu Kiangani, ozali Nzambe kati na biso bato. Nini oyo tokoki koloba na pokwa ya lelo oyebi te kati na biso bana na yo papa. Mokolo mwa lelo ya le 19 na yango tobeleli yo Tata Molimo Mosantu, zala na biso na ebandeli mpe na suka. Kimia na yo ezala na kati na kosangana na biso na ebandeli te kino suka, na esengo na lokumu nyonso, matondo mpe lokumu oyo tokozongisa epai na yo Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. 30 jours te, lelo ezali mokolo oyo atikaki biso na yango. Tosangani mpona koloba ete lelo ezali suka, toza kopanza makambo oyo nyonso tuna esengo nyonso ndenge tolali na libondeli mpo ete mama akotelema, famille ekotelema, bato babeta mabaku te. Tosaleli yango na kitoko nyonso mpo ete Nzambe azwa lokumu na ndenge asali kozwa ye, ezala na kimia, ezala mpe na kimia. Yango wana tosengi epai na bino nyonso, oyo azwi ya moke tobongisi asepela, oyo mpe akozwa te azongisa matondo epai ya Tata Nzambe. Ezali symbole oyo famille esali mpo ya kodisperser bato nyonso tu na likama monene oyo ezwaki famille na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo.